Oleki nga na gaz. Epa Karine, eh, toyeba so bafilme na seko ata bajournaliste ebele. Nga mpe tshoko mikolo etosi ya. Tozala pembe. Acha choko te ndenge nini? Te nga tshoko etosi mikolo ya balonga te. Me betela mpe baninga kwati. Neti mwana na Tala mwana azotela ntina maboko Nzambe. Nata ateli te yo tela yo na place. Likambo e mwa mwasi oyo mwana na Mwana mwa mobo Nyasoso. apicha wana Nyasoso. Oyo ata makoma mama olangi Nyasoso. nesifina atela te mechoko ebete datama otela wana yo soki moni moto atie Aza mwana bandal, otela libumu. Oza mwana bandal te, tika nkombo ya Paris evanda nie. Biso ta bakonzi ya Paris, ngai mokonzi ya Paris oyebi maninga ejo bapete biso obe kofunda na jésus. Osamana na nkombo ni mposa olangi te, osamana na nkombo ni mpona ngai, nasamana na nkombo na yo mamweni. Babi luzolo te te ba olobi luzolo pwesa. Président te, akoda kokani ye te, sia asoka profeso inani keba. Ofundanga. Tanya mabende oloba komona echibwabwa. Ah, tonton Francis, on est en train de traiter. Francis Kalombo solution. Mon papa, moi que j'adore, mon papa, moi Francis Kalombo. Ah, tonton Francis, eh, moi, ben, la la danger, bah, yo mpe kalokwa tonto bayaya. Eh, c'est mon papa. Kalombo, c'est mon père. So, tu es dans la vidéo, aotindela o message, bah, c'est ma fille. Nabetelaka na nga batata baninga tolo te, mpo papa na ngai akufa na 40, akufa millionnaire. Nabetelaka batata baninga tolo te. Biso oza bandako na Paris. Jean de Pierre Badiata, ndako na bafana, millionnaire na bana batata bana batata bato na banga bango te. Papa biso mwa akufa na 40 ans, atikela biso, atikela.